Bote na bandeko nyonso bakotala biso, bote na bana poto, bote na bana mokili mobimba. Bazotala Mathieu Boncher, Conquista avec Records. Et toujours dans votre site où bakotala biso, et les solo ezali, basite ebele bakotala biso. Aujourd'hui, Mathieu Boncher na misana koyamba musicien, joueur, mais aujourd'hui, je suis avec un servant bien, Maman Julie Beaufoy. Oyo akosola na ye par rapport ya bana nzambe oyo bakokunga trop oyo baperdre milingo na bango baperdre patience confiance na makambo etali bonzambe epuis tokosola na ye par rapport ya bacomportement ya basali na nzambe ndenge basali na nzambe ebele lelo bamakambo ekomi ebele bazose comporte kaka lokola bamusicien bamakambo ebele epuis na suka nango tokoyoka mwa vérité. Est-ce que moi, dans les amis, je suis dans la table de la maison, je vais vous faire trois fois. Vous voyez, nous avons eu Awa, à Pessapi, dans la table de la maison, nous avons eu espoir, moi confiance, il y a besoin de tout ce qui est là. Il y a un mot, déjà, votre maman, je dis. Ça va? Voilà, merci beaucoup. Maman, tu es là, bonne santé à Otonga. Santé à Otonga, Nzambe, tout ce qui est vraiment, il faut que les malades. Vous avez un chasse de la maman, vous avez un malade par rapport à ça. Vous avez apporté prophétesse, vous avez nani, et puis il y a l'église Nikoba dans Nzambe, vous avez Banda, Bamisa. Je pense que dans Nzambe, vous avez Binga, vous avez na saleli nzambe etake prophétesse pendant 22 ans et sepesaki nzambe na corps de Christ eke batianga maboko lokola apôtre. Donc siko bazobenganga apôtre Julie Beaufoy JDG. Nazali visionnaire ya église cité de refuge de Jésus de Nazareth au siège monsieur eza na Paris et na Kinshasa toza na temple ya Petro Congo avenue Mobutu numéro 12 et puis toza na baparoisse na biso na Kinshasa, toza partout, toza na Nigeria, toza na Imeris, vraiment toza partout tozosambisa na nzambe paradis. Mais avant de tout na yo oyamba nzambe nini lelo bokomi apôtre peut-être que ta histoire on bien dans quelques minutes pour les autres benga yo maman apôtre Julie Mafu Beaufoy na kumisi nzambe mpona question na yo nayambaki yesu lokola mokonzi mpe mobikisi ntango nauti na katolike nasali misala ebele kuna naye kokoma nzambe aye kobenga nga travers ya mosali na nzambe aza na ngola ayambisaki nga yesu église na nga meilleure place nga na bimeli eza église de la grâce eza na matete donc pe spirituel na nga kombo na ye mose kabengele mokubali justin epuis na eve wana lokola berger lokola paster nasaleli nzambe des années nde wana nakomaki na kristo mpe nasaleli nzambe ekokoma ata moko boye oyo nzambe asalaki ke tozala oyo tozali nde naye koevre na nema donc nde totravaille makasi mpe na ye ye moto akosakaki na ye toujours ensemble. Nga naza na ministère na nga mais biso na ye toza na nema ministrie soki tozosalika bapaster nga naza na vision oyo nzambe apesi biso ya repentance e nazokamba église monene lokola visionnaire église cité de refile de Jésus qui s'est mais tosolola mbala moko mama Julie me balobi lelo église de réveil nde ye koboma mpena mokili eye kobenganisa bana na bandako kokabola bamabala ya bato baproblème oyo biso toyebaka te ezalaka te na bafoyer ekoti mingi à travers église de réveil bapaster baprophétie o mwana ndoki libalo nzambe alingi te makambo ebele na nyonso wana okoloba te. Merci beaucoup papa journaliste. Soki otali na bible prophétie eza mabe te parce que yesu ye moko soki otali bande la bible atiki oyo kofikisa na suka prophète oyo aza par l'excellence c'est Jésus qui s'est de Nazareth. Donc avant yesu aya babandaki kosakola baprophète balekaki basakolaki mais soki lelo prophétie ekomi mabe na kati ya église parce que y a un désordre ndenge tozoloba na kati ya église désordre moko ekomi et désordre wana ezosala ke ekomi sikoyo kodiminue force ya nzambe ekomi kokodiminue puissance ya nzambe nde ekomi kosala ke eza na basala na nzambe oyo bakoti mingi basala na nzambe bakoti na kati ya mosala na nzambe baza bango basasala na nzambe te baza na bango bacommerçant bakoti na kati ya mosala nzambe siko nde bakoti na kati ya mosala nzambe ebebi
yango zo mona ki bato ba ko douter na ba prophétie mais en soi prophétie eza nango mabe prophétie eza parole ya Nzambe et prophétie ezo sunga mutu kwa yeba avertir prophétie ezo avertir mutu prophétie ezo garantir mutu donc prophétie eza mabe te selon la Bible mais sikoyo basa na Nzambe nde bakoti na kakata ya ngana me tokoloba na kati ya bato baza mabe ya malamu pe bazali donc diable ndenge za boye a combattre jusqu'au kota pona kotia distraction na kata basala Nzambe so na nako oyebisa yo so totali tant tozalaki nano tobanda mama Nzambe na kala ezalaki na baveni ozoleka na peno mona mutu moko atelemiso ya emisio talisanga liboko otalisi abandi kolakisa yo aveni na ye sikonga nazotuna a chaque fois natiaka bato na lobaka siko bato wana nyonso bakenda wapi bato nyonso bachalate nyonso wana bazalaka na banzela bazalaka na babalabala bakoti na kati évangile siko nde bakota na kati évangile bakomi sikoyo kobebisa mosala na Nzambe or église de réveil eza mabe te parce que église de réveil eza polamuki oyo eye kolongola bana Nzambe na kati ya ignorance kolakisa bango vérité ya bonzambe siko diable ndenge azalaka mabe akoti siko na kati ya distraction mpona kodistraire basala na Nzambe siko omona bato bazobite mpona église de réveil. Voilà, merci beaucoup. Là, il y a le faux, il y a aussi le vrai. Le bas Moussel Nzambe. Mais Nazapena Rolls, journaliste na biso ya voici, invité. Question Moussou Tapanaye, puis de continuer la vie. Merci na balandi nyonso ya HD télévision. Bao bao la biso ya question de pied na babo. Question na kotuna pa mama to boni lelo bébé de réveil komi na Congo. Maintenant le but de réveil pour nous ba séparation na ba famille belé ba ne belé ba mini banda ba ne belé ba komi ba fazer suite ya ba prophétie ba prophétie sur pasteur ba ko ya faux sur ba dosa la ko ba do mbongo na bango lelo ba ne belé ba komi perdon ba na ba. Merci maman journaliste Zamba Kaboro Kamene na msamu wa sala question na yo je pense que na kubakisa na ko épingle mukena o na mchole ba awa donc eza na esprit ya désordre ekoti na kati ya mosala na Nzambe cela veut dire eza na basala na Nzambe mosusu parce que wameli bana mboka tozokende tozomona ba réalité oyo ezosalema cela veut dire eza na basali mosusu bazali balu baza bato Nzambe abengi bango te na kati ya mosala bakoti na kati ya évangile mpona kodétruire bakoti na kati ya évangile mpona kobebisa eza mpe na bamosusu Nzambe abenga bango aza na appel oyo Nzambe abengi ye na kati ya solo mais ntango abandi kokosalela Nzambe ekomi moma moko atiki nzela ya Nzambe akoti na kati ya banzela mabe ndenge ozomona desordre oyo ezosalema mpona kokabolaka bafamille mais prophétie eza mpona kokabola famille te prophétie eza mpona koprotege prophétie eza mpona kobeni prophétie eza mpona accomplissement tokotala lokola ndenge biso tozamo je pense que eza na bachaîne ebele bayebi tozosala mosama makasi awa touti kobongolisa motema apepe 45 kuluna oyo basimba bamashete lelo batiki bamashete lelo bamisuku ngai na deja bango ntina ndako ntina église bakomi kosala Nzambe bakomi basala Nzambe donc eza ke basala Nzambe nyonso te bao Nzambe apesi bango mission Nzambe apesi biso d'abord na mokili ezali mission ya koganye d'abord baame bakende na lola parce que tozoprépare mobala libala akokoya lelo akokoya lobi bien soit akozonga nde mosala Nzambe apesi biso mais diable akoti na kati ya basala na Nzambe mpe basala na Nzambe ebele baza na bango bacommerçant oyo bakoti na kati ya mosala na Nzambe mpe bazobebisa mosala na Nzambe bazobebisa image ya Christ o Christ ayaki oyo bato babika ayaki koluka bato nyonso mabe babongola motema nde ozomona badésordre ekoti na kati ya bafamille na bato. Deuxième question eza mama lelo tozomona toza bachrétien tozosambela le bon Dieu mais tozotala bapriere na biso tozosambela mpuse ezobeta mingi na ndako kaka ya bachrétien bato bazosambela na église de réveil neti to akufa ebakisami na bandako na bango bato baokufa to bon tokoloba secret ya kufa ebongami na maboko ya Nzambe ezala ngai ezala moto azolanda nga moto aza na secret ya kufa eza Nzambe donc epuis Nzambe na plan ya Nzambe ntango atini moto na kati ya mokili azotina moto na kati ya mpo moto awumela soki otali na psaume 5 otali verset 3 5 bible ezoloba Nzambe azolimisa motu masumu azobakisela motu mikolo epuis azorajeuni motu c'est-à-dire que plan ya Nzambe eza ke mutu akokisa mikolo Nzambe alaki na kati ya bombo ya mutu
mais eza na bakufa mosusu ezoya eza ya volonté ya nzambe te mais eza na bakufa mosusu ezali volonté ya nzambe parce que biso bana na nzambe nzela ya kufa ezali nzela oyo ezomona biso kokutana na mobala ya libala mais eza na bakufa mosusu ezoya eza ya volonté ya nzambe te omona moto na age moko moto akei omona age moko moto akei ezaka na kati ya réveil te mais eza partout donc kufa ezali moko oyo esalaki ete ntango Adam na Eve baboyi kotosa liloba ya nzambe na nzela ya kokwesama na nzela na bango esali ke shit wana ekosalaka ekufa ekokota mais Yesu Kristo ya Nazareth mwana nzambe ntango ayaki mpona kosekwa ntango akufi asekwi akomisi liwa epepa na biso ekomi bongo c'est que biso bamama na nzambe toza na droit ya protection toza na droit ya komona bana na biso eza na makambo mosusu tokutana nango na kati ya mokili oyo eza vie ya etamoli ya bato eza vie ya bato ya désobéissance na liloba na nzambe ezomema kufa. Merci beaucoup. Ezomema kufa ndenge olobi désobéissance mais lelo mama Julie kotala koza bango mpe Matu Samuel kana ye Matu Samuel akomisa biso akotisa biso na bonzambe bato ebele lelo oyo bakoma kosalela nzambe peut-être balingi na nzambe à travers baloyembo na bango 3 fois basi bakufa yoza mosalela na nzambe toloba nini eza kisi eza ya nzambe apermettre yango eza nini vraiment ataka mosalela na nzambe. Merci beaucoup pour la question de papa. Vraiment tout ça moi là vraiment moko nga vraiment na banda kolinga ye makasi et puis vraiment banzembo na ye inspira biso makasi ti lelo na kati ya makambo na nzambe et na kati ya domaine wana eloko tokokolobela na kati ya bible tokokotala parce que ndenge tozotambola boye mosala na nzambe aza na alliance oyo asala na nzambe na ye ayebi ndenge nini atatambolaka na nzambe na ye mais na bible eyebisi biso likambo moko na sokotanaka na mokanda Job sota na Job 1 Job azwaki sango ya kufa mokolo moko azwi makambo mokolo moko 7 fois bana bakufi biloko nyonso ebebi makambo nyonso ebebebi eza na deux volets même jour wana Job ntango bana nyonso bakufi biloko nyonso ebebi Job na eleko wana soko tali na mokanda bibi obi ke Job azalaki homme intègre abangaki nzambe mais kufa ebetaki ndako na ye et bible ezobisa biso ke exemple ya Job ezosonga biso bana nzambe mais kokotala eza ça dépend ndenge moto azotambola na nzambe akwakwa kolekisa mwana ye na kati ya épreuve akwakwa kolekisa na kati ya tentation mais tozokotala ke etake biso tozosambela etake biso tozosalela nzambe donc komona biloko ndenge wana ezoya 3 fois mpo na ngai nazoloba na frère Matu Samuel il faut azongela nzambe azonga na sa makolo nzambe abuka mabolongo atala nano intimité na ye na nzambe pourquoi kufana ezoya pourquoi makamana ezoya parce que mwana nzambe nyonso soki problème ye okozonga na okotala ke pourquoi likambo efe okoma peut-être nazalaki na kati ya présence ya nzambe te peut-être natikaki nzambe peut-être eza volonté ya nzambe eloko ngana nakopesa conseil ezali ke frère Matu Samuel azonga na sa makolo ya nzambe aluka elongo na nzambe pourquoi oyo ezokomela ye je pense que nzambe aopesa réponse peuple ya nzambe oyo balembaki lelo bamoni yo mama Julie message nini oyo koyebisa bango mpe espoir nini oyo kopesa bango à travers passage na yo lelo na télévision. Na pamboli monene na nzambe nazoyebisa peuple ya nzambe nyonso na monde oyo bapedaki espoir oyo bakomaki na suka nazoyebisa bino ke espoir eza lisusu et Dieu va faire encore nangi nayebisa yo oubliez tous les événements passés. Oubliez tous les événements passés. Biloko nyonso oyo monaka oyo kutana nango ememelaki yo déception eza na nzela basali na nzambe eza na nzela ya liloba nzambe eza na nzela ya ndako na yo peut-être ozalaki nde tozoloba ozalaki na société monene lelo makambo ezotambola te ozali na kati ya libala ezosimba te ozwi badéception na libala ozwi badéception na mosala ozwi bamakambo ebele otamboli na minganga bayebisi yo quelque chose ça ne va pas mais il y a un Dieu oyo arécupéraka bato ntango yo okomi na suka eza na nzambe moko soki ozongeli ye oyoki lobonga na oyebisa yo aza capable avant tokoma le 31 décembre aosala miracle parce que année oyo eza année ya grandeur en nzambe pe année ya protection divine donc avant tosilisa tokoma le 31 décembre si tu crois
tu verras la gloire de Dieu. Parce que Nzambe wana ça sale la biso, moi si azanga matrice impossible na kati ya minganga mais Nzambe lelo apesa biso bana. Nzambe wana azobikisa bato sida na nzana biso, abikisa bato ebele, azosala azo restaurer bato. Aosa eloko mokati na yo. Nzambe alobi bosana nyonso eleki selon Esaïe chapitre 43 verset 18 à 19. Bosana événement nyonso yo monaka na ne. Bosana makambo nyonso mais crois et que Nzambe azosala makambo asika et puis makambo ngo ezokoma kala militaire si quoi tu verras la gloire. Merci beaucoup. D'autres questions à Souka et pas de vraie Souka, donc c'est plus précis. Merci Mathieu. Par rapport à la question d'Antoine, parmi les présents spirituels et ça, le monde a un pasteur, a dit si vous avez un niveau de la vie. Alors après, à dire niveau de mon abimissement, on a mon moto pour le niveau de l'ébimi dans les niveau. Et ça, c'est la mission passe maman. On a bien connu les autres parce que les gens ont salle moko na meka côté aye na yebi. Donc il faut ça la pratique. On va le voir pour faire ça va tout bambongo. Parce que tu le vois mutu aza handicapé. Oh lelo to ça la miracle. Donc en état to ça na kati ya Liloba Nzambe. Liloba Nzambe est un miracle, on forcer miracle, c'est miracle va porter à côté. Car la parole elle-même c'est le miracle de Dieu. Mais ce qu'on va faire dans la comme ça va pratique moko ya kozwa. Ba makambo za na kati ya monde ténèbres kokota nango. Ligorodo et bimamutu. Délivrance c'est un esprit. Bakoko lesa mutu kiloki. Muta koza na likambo nzoto. Mais tant moyen na kati ya Nzambe, la parole que tu vas prononcer dans le nom de Jésus, miracle de Salima. Mais Babylone kono soana eza biloko ya distraction au monde à ténèbres dessus na kati ya mokili et kokota na kati ya Nzambe. Donc makambo c'est ça maka pas l'esprit. Le biloko no soana ndé na nkolo bawa eza ba fait étranger au basa na Nzambe bazo sala pona ko sala commerce pona ko détruire bota na Nzambe pi bana Nzambe lele isika mi to tango to ko mona ba ko misa to banjinji mamwe pele e so sale ma meloko ngana ko senga na basa na Nzambe yo moto Nzamba benga ka yo abenga ko atapesa ko ministère pona bikisa bato et loko eza important zongela na bolingwa liboso zongela na contre liboso ekutana kina Nzambe to zonga na kata Liloba Nzambe obi na tango ka mama journaliste ba miracle na tango papa na biso adagati na bala ba miracle ba bana ko sala ma usakana te ba bana ko fondé te mais lelo to zonga na pona bato bazobika mais pourquoi ko mélanger Nzambe na biloko mosusu donc eloko to kosenga basala na Nzambe ba kota ka ba pratique bazongela Nzambe lelo ko na koloba na kati ya ba faux ba vrai bazai ebele donc ya basala Nzambe do sauter ba baza na kata faux to zobiso ngo bazonga. Voilà, mesdames et messieurs, on est presque à la fin, donc avec notre maman, notre apôtre, pour la première fois, là, à ma et à moi aussi, mais on va faire une banda de partout. Peut-être, il y a testé, il y a une numéro, pas ça l'année, pour la faire. Na Pambo Nzambe, numéro na biso 081 44 17 511. 081 44 17 511. Et bah numéro nous je peux pas que to ça va après ou ya banda nazo senga na bandeko wana ba benga biso na kata ba numéro wana soki peut-être oza na problème ato komi na suka atape o sala atape oza nani o atato za muto Nzamba tombola benga biso to kosunga yo makasi je pense que tant to kobondela na yo to partager na yo ya na makambo susu mo ya kosisa mona na TV zate ko benga biso na numéro wana o kozwa biso adresse à Kinshasa ezaka adresse à Kinshasa tozali partout mais place nga nazo evre na direction naza na Petro on a entrée abattoir avenue Mobutu numéro 13 église cité de refuge de Jésus de Nazareth donc entrée abattoir avenue Mobutu numéro 13 nde esika nga naza awa na kata Kinshasa donc et puis na kosenga na baye nyonso basi bakomi na suka babenga biso na numéro wana baozala décité et puis nazopambola lisusu makasi mwana nga héritier Bush place yaza na États-Unis azali moko ya fruit ya musala o Nzamba sali vraiment na nzela na Nzambe ya cité de refuge vraiment Nzamba pambola yo okende liboso Nzambe amemoli susu musika bilaka Nzambe likola bomona yo lelo ekokisami et moi je te bénis comme ta mère nazo biso okende liboso puis chaîne nazo pambola ngo et mutu nyonso azata na musika oza wapi ata na Pays-Bas bo s'abonner na chaîne oyo bokomona ba miracle ya Nzambe eza chaîne moko za trop béni. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Merci à Héritier Bush, Oazota Labiso, depuis les États-Unis, papa, Héritier Bush, garçon très responsable. Merci à vous. Merci aussi à notre pasteur
José Moutima depuis les États-Unis bana nzambe nyonso balingaka nzambe eza wana toyamba bamusicien bato nyonso esala esengo komona mama Julie Mofwa JBG donc bambote na yo en tout cas mama félicitation nzambe papambola ye napambola epuis topamboli bana nzambe nyonso na osukisa te esa napesa merci napamboli papa journaliste napamboli mama journaliste napamboli ekipe ezali na technique epuis nazopesa bana nyonso ya cité de refuge mbote oyo baza na monde entier nabosani te paster na biso titulaire oyo azokamba église à Paris paster lami bosabone na kati ya chaîne oyo nzambe apambola bana nyonso mokili. On se retrouve la semaine prochaine avec un nouveau numéro et pourquoi pas toujours dans votre chaîne où vous êtes à la bisso. Et merci aussi à tout le monde. Merci à Dorcas, merci à moi-même, merci à M. Nanda. Je suis Tani Mbalassi. Bye. Voilà, moi l'artiste c'est des chaînes. Héritier Bouche Premier, Esther Angaï, maman à bébé Christian, Ingine. Dira Youssouf Zumba Kayoko Olingo yo pesinga chérie ma mère spirituelle maman Jiliko kwa la grâce Papi Pengo Papa François Cognon Sima yesika oyo touta Pardon mama estaye Mama nangele Christian Voyage na tumwe moninga na ya Arsène Kwadjokona Zoka nde bolingo ememelaka bato kaka bisengo na bilengi mais soki ebebi Olivier Abo Innocent Bokolo Bango Joan Ondombele na Angola assistant du DG Joseph